Papa la muka yo elenge la muka tolingi ko kota kati na momona biso ya losambo ya tongo la lelo la muka isika ozali po tolingi ko banda mayanga ni na biso. Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Louez le Dieu des dieux car sa miséricorde dure à toujours. Louez le Seigneur des seigneurs car sa miséricorde dure à toujours. Amen. Amen. Lobo comme ma bisson en zembo, quand dit que toi dit 12. On zambipo, go boutouni. Nyonso peto ko bondela Yahweh nzambe na biso na bolingo kumbama na yo sanjola mapote obongi na nkembo pe masanjoli tongo na sika oyo renouvelé biso souffle de vie na tango ba misusu identité changée babengi bango ba mort babengi bango ba maladie babengi bango ba prisonnier mais Yahweh oyo renouvelé biso souffle de vie au sali biso ngolu au sangisi biso tongo na lelo autour ya maloba na yo. Zwa lo kumu ma sanjoli. Certaine moto merite angote mekati na bolingo na yo. Yawe salibiso ngolu. Toliki ko rekomande yo momo oyo ya culte. Si kato fanzi nzambe yo zala kati na biso. Molimo mo santo e tambo li sabiso e kamba biso. Molimo mo santo inspire ba nzembo toko yemba. Kolo e pesa yon kembo pe ma sanjoli. Maloba toko yo ka ebo ta konji makati na biso. Pe yo sunga biso na lo sambo na biso. Yawe. Toko kikoya liboso na yo te yo yo kalo sambo na biso soki totondi sami na masumu. Me yo zali nzambe na bolingo. Yo limbi sakaba enyonso watube na kanabo solo. To yo liboso na yo na mabe na biso na mikumba. Decharge biso. Limbi sa biso. Peto la biso pe suko la biso na makila na yo. Pe nyonso toko sala ya weyo yambango pe kokisa lulenge lubi maloba na yo. Peto la biso. Na makila na yo, pe sala biso ngolu. Yawe oye tikali, yo moko tambo li sa selon mo li momo santo, yo lobe la biso, ba revelation kache, yo lobe la biso, bo lamu na yo, pe yo kokisa yango kati na biso, na kombo na Yesu Kristo Masiya. Amen. Amen. Nengo, David Azali Koloba, kati na psalm 122, je suis dans la joie quand on me dit, allons dans la maison de l'Éternel. Nazana esengo, tango balobaka to kende na ndako na nzambe
ndako na nzambe ezali esika oyo epesaka kimia oyo epesaka bomoi pe oyo esengaka moto asolola na nzambe na ye nde kati na maloba wana mpe esengo wana tolingi kotombela biso nyonso koyaka malamu bana nzambe mbote na biso koya malamu na ekipe na biso ekipe technique kabine technique na biso ezali kosunga biso na loyembo mpe mabondeli koya malamu na basali na nzambe oyo bazali présent kati na salle particulièrement maman pasteur responsable Pelagi Makola yaka malamu koya malamu na bandeko na biso nyonso ya diaspora bo bazali bisika nyonso bazali kolanda biso tika ete biso nyonso toyaka na biso nzambe kati na esengo wana bisika tozali mibale misato tokoyambana tokopesa na mbote ya esengo mpe bazali kopesa biso nzembo oyo tokokota kati na esengo wana du mois Nabisso, verset du mois d'octobre, où les alikats s'invoquent dans Luc, chapitre 4, verset 8, et le Bible est dans le poteau. Jésus lui répondit, il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Nisou wavutula, wavova kwayandi, zatsonama mfumunzambiaku fuiti sambila. Yandi kaka fuiti sadila. Yesu azongiseli ye ete. Esili kokomama ete. Okokumba mela nkolo nzambe na yo. Pe okosalela ye bobele ye. Amen. Amen. Tokosenga na moto moko kobondela na tina ete nzambe asunga abongisa mitema na biso pona koyoka maloba na nzambe. Bondeli. Seigneur Jésus-Christ, Diaka Matondo, Betne Koufanta, Bishenge, Nzambi, Abeto, Nainange, Mekoubokla, Beto, Nasuka, Ye, Samti, Betkuzakoua, Mambu, Yange, Seigneur. Oh, mon tindou David, Mekouzonda, Seigneur, que je serre ta parole dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre toi, Seigneur. Bika, Mambu, Ye, Seigneur Jésus-Christ, Kouzakou, utiliser puissamment, Seigneur Jésus-Christ, serviteur Yange, afin que Mambu, Ye, Kouvana, Grabina, Kate, Batima, Yabeto, Seigneur. Samti, Betkoukila, Masumu, Seigneur. Samti, Betkouzama, Tenga, Betfana, Koulanda, Seigneur. Betno, Koupé, Sabatima, Betna, Matoli, Seigneur, Nzambi. Misa tata nzambi, kuzonda na kati na bedo. Na kumbenge fumu na kibukisi wetu kulumbila ya. Amen. Amen. Ibunduli yonza mane, mambo wa basi, kato nene samuna, kata kwa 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 kw
Zalikat Samokanda, na Matthieu chapitre 24, versets 11 à 13. Matthieu chapitre 24, versets 11 à 13. Tokutanga na Lopoto. Plusieurs faux prophètes s'élèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Et parce que l'iniquité se sera accrue. La charité du plus grand nombre se refroidira, mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Amen. Amen. Mama Likambo, ma pesibiso banda lundi, otozaliko yekola, na lopoto elobi, la séduction des derniers temps. La séduction des derniers temps. Matea ya lokuta na batango ya suka. Matea ya lokuta na batango ya suka. Bapukumunu yantangu yantsuka. Bien aimé dans le Seigneur, depuis lundi, tozali koyoka maloba na o etali séduction. Na lo poto babengi séduction, na lingala bazali kobenga yango mateya ya lokuta. Yantango yantsuka. Mais séduction, ezali lolenge nini, to ezali likambo nini. Boye mayele balobi, c'est amener à l'écart pour obtenir les faveurs. Les amis qui ont été en train de se moto, na mopandi, ya kotengama, pona koluka, o gagner, o ezali, kati na ye, to bénéficier na yango. Tina nango, ezali na lolenge ya ko attirer attention, ya moto, na ba lolenge nyonso, po ete ye, apesa na yo, o yoza na yango posa. L'objectif, c'est d'attirer l'attention d'une personne par tous les moyens possibles afin d'en prendre le contrôle émotionnellement et s'assurer ainsi une source de plaisir. L'olenge a convaincre moto, mais pas dans l'olenge à malam ou dans l'olenge à mabé. Dans le cas de temps, on a vu ça dans mon kilo, on a vu ça, on a été bali, bali, mi sous, bako, luka, basi, ma kango, kaka, na intérêt. Oya, kolo, bake, peut-être, à ça, la kambom, mbom, on a profité, na yango. Kitoko na ina profite na yango. Bozuya libota na ina profite na yango. Boko mwona pe basi bako ndima mibali. To bako keneko luka mibali kaka po ba profite. Na oe bango bazui baza na yango. Alors mde le zalo lenge ya ko sedui. O mokileko ko sedui. Me biso, to li kote ya mingi na oe talibo nzambe to na molimo. O molimo, nzamba taliko la balabiso na katsa baloba na ena batango ya suka. Eko zalana ba sako li ya lokuta, batato li ya lokuta. Oba koyaka spécialement pour la ko penguisa bana na nzambe ko mema bango kati na libungi ko convaincre bango na tina eti batika nzela ya malamu oyo bango baponaki batika nzela ya nzambe me kasi bakende kokota na banzela ya molili bakende kokota na banzela ya mabe na yango biblia ezali ko pesa te sens positif na mot séduction pointe mot séduction ezali lolenge ya kokosa. La Bible ne donne pas du côté positif à la séduction car elle consiste à tromper et elle est donc contraire à la vérité. Lolenge ya kokosa, lolenge ya kobungisa bana na nzambe nzela. Na matato ya lokuta, na maloba ya lokuta. Ekoki kosalema na moto, pe ekoki kosalema na milimu mabe, o bakoki kotinda pona koposede bana na nzambe babunga nzela. Ango bien aimé dans le Seigneur, le malobaro te outi kotanga. Les alikotel sabiso ete, et kozalana ba sakoli ya lokuta, o ba kotelema,
pona kokosa bato ebele na matea ya lokuta na maloba ya lokuta pona kobungisa bana na nzambe nzela pe ko profiter na ba grâce oyo nzambe atie kati na bango. Oui, na batango na suka elokole longi elobi Yesu Kristo Masia tokomona bilembo mingi mais parmi bilembo wana ezali na batei ya lokuta les leçons qui te tambourent de partout. Mamangomba est comme yébélé. Batona batoubazana ba doctrine na bango. Batona batoubazana makambo na bango. Batona batoubazana na nzambe na bango ba bonde la ka. Pour la kozwa nda kisa ya mokuse. Maman moka yeko mwona nga na bureau. Tozo solo la. Alwe papa, mwona nzo tezo simbate. Moutu eza likolo, likolo, likolo. Mwona moko fwa mwa zali troubla za perdu. Na bonde na lukin zele zo simbate. Ba konseyenga epa ya papa moko. Na ke na papa wana, papa wana pa lomi nanga. To bonde la. Ya bonde linga pe na bonde li. Asali, binoko akoye ko sala. Na simabimisi mwa nzungu moka moke. Abandi ko loba nakati. Alobi, alobi, alobi. Asali akoye ko sala. Asisi ya zongi si nzungu wana. Metango wa zongi si yango. To bonde li ya suka. Alobi nanga nyonso to sali awa. Eza ya bo nzambe. Yo sambe linga pe na sambe li. Nyonso ya nzambe. Me sof nzungu oyo. Oye eza makambo nanga moko. Alors papa na bini na bisika on est depuis na bimana zonga kali sosote nga lobi ete yo parce que koluka vérité to koluka lobi ko e koma ko mema biso bana na nzambe na banzela ya libungi bana bana nzambe za koloba na biso ke mo Christ akobika kaka na nzela ya kondima mais juste vivre par la foi. Le diable nous séduit mais Dieu ne nous séduit pas. Dieu ne séduit pas les gens pour les emmener à lui, il leur présente toute la vérité sur ses motivations et les convainc du péché. Nous avons dit à séduire que nous avons dit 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 que nous avons dans la Bible, dans le livre de la Genèse, nous avons promettre à Abraham que je ferai de toi une grande nation. Je bénirai ceux qui te béniront, je maudirai ceux qui te maudiront. Nous avons pessimisé la cas. Na Abraham, oye zara ki e komba. Mwa sina yena ye, mwa sina kobota te, ye pe automatikoman, nda kon avango mwa na te. Me, nzamba benge père de multitude de nations. Me bilaka ona, e koki sami na Abraham, e koki sami na Isaac, e koki sami na Jacob, ki non zamba ye ko telemisa Joseph, ko ete apesa lo koumou na fami wana, o ki non lelo to zani kolobe la yango. Bilaka na nzambe po la kate, sa un Dieu ki non ment pas, il dit la vérité. Le diable nous ment parce qu'il sait que nous avons la vérité. Nous avons le Dieu qui dit la vérité, le Dieu qui accomplit sa parole. C'est comme il a dit à Jérémie que je veille sur ma parole pour l'accomplir. Notre Dieu ne ment pas. Ce qu'il avait dit à Abraham, souka souka kokiseki yango. Yango biso pe ba co-héritier, ya Yesu Kristo Masia, tozali kaka kotanga kombona le père de la foi parce que Dieu avait dit quelque chose et il a fini par l'accomplir. Alors, Nzambe na biso azali Nzambe alobaka bosolo. Ne kati na bosolo alingi kolembisa ngai na yo, koloba ete le juste vivra par la foi. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe okutana na ebanda ebandeli, oyo aloba bosolo, kaka Nzambe wana mpo aza kokontinue kosala kino lelo. Koluka kokota bikota kota te, koluka kosimba bisimba simba te, nyonso wana ezali lokuta, oyo Satan azali koseduire à travers minoko ya basakoli ya lokuta. Oui, l'évangéliste Matthieu dit, que ba sakol ba tato li alokuta ba kote ma po na ko pengu sa ba tuebele. Po ete ma besili ko kota e mati kino e bungi si bo lingo kati na bato. Oui, je peux l'attester que nous sommes au temps de la fin. Po nyon so bible de baki e komi ko moni sama. Ba tremblement de terre. Ba guerre ya lulingi na lulingi. Me ne loko toko lo ba satan azalaka ya ko bomba na. Ba kale zalaka. So ba lomi ke papa na bino a magicien. Mwa na wana soni. Mwa ya bima na balabala te. Akobunda même et tumba soba le bien que papa naye aza moto a magie mais le roba comme que le kakino na télé comme ça la publicité au contre les réseaux sociaux comme on va se proposer yo ba maison ba proposer ba loge ba proposer ba gode magique nyo so wana pona ko bungisa pe ko pengisa bana na tata nzambe yango tongo na le lobby aimé dans le Seigneur ba tango na souke bereli comme tango satan na télé mina kanda pona ko vider bana na nzambe ko vider là. Peko ton sali fero, miyo zala angele. Zala angele. Kangama na kondima. Kangama na Yesu Kristo Masia. Poete maloba ya suka, verset 13 elobi. Mais celui qui persévera jusqu'à la fin sera sauvé. Oya ko yikampiko, oya ko lendi sama kino suka. Yabitumba oyo, akubika.
nzamba ko sungaye nzamba ko longise na bitumba wana nyonso komitikate pona bisengo ya mokile nyonso ekoleka komikabate po ba mokile beta maboko biene mi mokile ko beta maboko lelolobe ko wanga na yo me nzambo otieli elikia akobatela kayo mikolo nyonso petango nyonso to kangama na Yesu oyo azokolo babo solo me kasito kota na lokuta ya batatu liye lokuta te obaza ko lokapo na kotondi sa poche na bango pe kotondi sa lifelo kangama na Yesu pwete Yesu azali nzambe ya solo. Amen. Amen. Mukilu mukina kwiza mfumu iswe banitewa ni manila kana ya kulambia Cecilia ko bondela na tsama lobato uti koyoka. Nzambe tata na biso na likolo. Oya tondi sami na bolingo. Bolingo na yo ezanga suka. Yango Seigneur notre Dieu ezali ko sala ete olekana ko biki sabiso tango iso na nzela na maloba na yo. Merci Seigneur na maloba ya motuya oyo sili ko kiti sana tango na sikakati na biso Seigneur notre Dieu. Ah mokile sili ko beba. Seigneur notre Dieu, ma prophète, y'a l'okuta, basili ko kota, basali ko yaka na kombo na yo, mais Seigneur notre Dieu, basali ya yo te, objectif na bango ko bungisa, lingomba na yo, dekuna Seigneur notre Dieu. Maloba na yo, esili ko te yama. Tike te kota kati na vite, manami so, pwete to zalaba, oe basali algeri éternel notre Dieu, na ko yeba, na ko identifier, ko distingue Seigneur, ba oe basali a yo te, Seigneur notre Dieu, notre Père, to lengana na ko benga na nyoso, oe zali na nzela na yo te, Seigneur notre Dieu, pe sabiso, na ko zala na kondima, oe zali siki siki éternel notre Dieu, mi pepe eya ba monge eya Seigneur, to lengana ko kanga ba kaka se na yo, Seigneur notre Dieu, pwete di toma e zali na tango na suka, ya oe zabe merci, parce que moi yini satana to isi li ko longaye, parce que tu nous as fermé par ta parole qui est vérité, Seigneur, Yahweh, pamola mo sali na yo. Oyo salali éternel notre Dieu, pona ko lengi saliso. Tike te komo na nzambe, e kumi samalelo kino suka na ekeke na komo na ishmasia. Amen. Amen. Ma loba ya bo lendi si, na lobi boye, la convoitise agit de la même façon. La séduction agit de la même façon. Elle excite à la convoitise et attise le désir afin d'emmener ses cibles à céder. Batubaya kakanama lo bayemabe, kapona ko mema mote manayo, na faiblesse o ikutinda yo cede. Mais kesi yo, kangama na Yesu Christ Masia, kutika te. Yikampiko, pwete nzambe, akutika yo te. Ayebi yo, même étant dans le silence, il gère ta situation. Kangama na Yesu Christ Masia, batela konzima, pwete nzambe asalabolamu. Topesi esika na maman pasteur. Maton zebele tata longi na tango yo. Tolingi lisusu koloba na baya na nzambe visikani suluzwami ete. Na nzela ba affectation esili ko salama. Evangelist oko lidi alongo na parosa wenze batindi na parosa ya mayangi. Boko yega ye lisusu na ba odjo ya parosa wenze te. Boko mko yoka yena ba odjo ya parosa ya mayangi. Pasteur ngoba martel ba longo ni na parosa wenze batindi na parosa ya mfilu. Pasteur Ngoma Martin akumi na paroisse ya Mfilu nde na biso na paroisse ya Wenze totika na basana nzambe bo basili kotinda na biso pasteur Nzondo Dieudonné pasteur Machona Machona évangéliste Chris Joe Cecilia Ngoma évangéliste Ozoki Dimitri soko sala pena évangéliste Memba Armel o azana Alex Bethany kuna Penangai pasteur Pelagie Makola, onde ba serviteur, équipe ya sika na paroisse ya Wenze, matonzi mingi.
Atondo to komi na suka ya momo na biso ya losambo nzambe apambo la biso nyonso pe ya batela biso to ko telema pe to ko yemba nzembo ya mboto kanga amen muzulu Pona liangani oyo sunga biso bana na yo to tambola kati na elika pe kondima wa to kanga makaka na yo kasi to kweisa mana ba tentation ya mokili oyo te. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour des siècles et des siècles. Amen. Amen. Touyamama Pamboli, que la grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour inconditionnel de Dieu le Père et la communion bienfaisante du Saint-Esprit soient votre partage. Peuple de Dieu, soyez bénis, allez en paix au nom de Jésus. Amen. Amen. Amen.